Allô, voilà, bonjour et bonsoir et bienvenue sur notre chaîne Bolokoko officiel, la chaîne d'actualité. En tout cas, merci de vous abonner massivement et merci de partager nos vidéos, merci de liker et abonner na nga nyonso. Ba tutu balingaka Bolokoko, Bolokoko pa lingaka bino, ope bolingaka nga en tout cas, je m'en fous de vous. Voilà. Merci beaucoup na Kolonzambe, merci na Bagolois, ba gladiator, ba tutu oyo. Bon, excusez-moi. Babakuka bahéroïne bahéros bato to balingaka bolokoko bolokoko mpe alingaka bino tellement. Abonnez-vous, abonnez-vous, abonnez-vous bandeko. Boya kosabone, boya kolike, boya kokommente, boya kopartage. En tout cas, bino nyonso bolingaka bolokoko, bolokoko mpe alingaka bino. Bao mpe bolingaka nga te, e e etali kaka bino. Nga na ata kuna ata moke te, makambo wana ekipe nga te. Nalingi bino ya trop, ya mingi, ya mingi, ya mingi, ya mingi, ya mingi, ya mingi, ya mingi. Sam kuku le nécessaire, motema eme kuku, nalingaka oyo ya trop, ah, batutu. À mon bébé, bébé star qui me regarde. Bisous à toi bébé, je t'aime beaucoup. Voilà. Cher ami Abakouk, cher ami Gaulois, les héroïnes et les héros de Jérémy Chabani, en tout cas, na eto solo là, makambo ezali. Eza na vidéo moko, eza ko circuler na kati ya réseaux sociaux awa. Bon, excusez, na na kosu kosu. Natalaka mpe bafilme yango mpe ya makolo poussière te, nazwaka même pas temps mpe ya kotala bafilme na ye, mais naye koanalyse parce que kosala kuta analyse te, ngai nayaka nde kopesa bapoint de vue na nga par rapport à oyo eza kose passer na kati ya réseaux sociaux na biso. Comment e bato banda kotraite Jérémy victime ya bajeton na kati ya bafilme, bato banda kotraite Jérémy ke ye azosala lisusu bafilme te, bafilme eza ya plus bajeton. Mais komona bango moko bato banda kotraite Jérémy ke azosala bafilme te, azosala bajeton, bango moko bakomi bato ya bajeton na kati ya bafilme. Biso en tout cas, biso toyebaki te ke bafingi ne Thérèse ya ménopause, toyebaki yango te ke ménopause wana balobi bafingi yango Thérésia. En tout cas, cher ami les Abakouk du monde, toyebaki na biso yango te. Bango moko mpo bango bakoma oluka ke bato batia bango ka lokola bino bozoluka bato batia bino ka, tokotia mpe bino ka, tokoya korépondre bino kitoko. Bango moko bato ya makolo poussière bazwi message wana oyo soi-disant Belinda apesaki. Belinda oyo komi ezalaka Belinda, bazwi message ya Belinda batie yango, bazwi elonga Thérésia baaffiche ke ménopause oyo Belinda azofinga, azofinga Thérésia. Nga moi je nazalaka analyste te en fait, nga nayaka nde napesaka ba point de vue na nga. Kofinga ya mabe te. Bino bolobaki ke bino bokomaka bafilme oyo eza koédifie bato, bokomaka bafilme pour que bato bazwa leçon, parce que eza ba biloko bozo koaccuse Jérémie tout le jour ke bagage ya Jérémie eza éducatif te, bagage ya Jérémie eza trop monotonie, eza bitumba kaka, bagage moko ya boye. Bofingi Jérémie comme il faut. Ya mibale, bofingi su Jérémie, bolobi bagage na ye eza trop jeton. Boye na sila bolobi bafilme tout sila azosala ezaka bafilme bajeton, aza kobwakelaka bato bajeton. Bino oyo bozotraite bato baza kobwakela bato bajeton na kati ya filme, est-ce que oyo bino bosali ebenga eloko esepelisi eza ke olie ata bapage moko babakuku nde basala biloko ake babwakela bango moko bapage na bango oyo basalelaka ye promotion ye Belinda, bazwi batie message wana, bazwi elonga Thérésia batie. Moi je viens répondre Belinda Kandi, nazo répondre yo au nom de Thérésia. Eh, eh. Bon, excusez nga, je te réponds au nom de Thérésia. Ere yo oyo kofinga Thérésia aza akomi na ménopause, ménopause ezangi mobali e ata na moto aza kokarese ye te, ekomi epesa ye rage, ekomi epesa ye kanda, akomi koya kosala nini, kofinga yo. Yaya, yo soki otindaka bato na yo bafinga Thérésia te, mais Thérésia nzela no alinga aleka te. Mpo r Therese se prononcaki aza bakuk, afingaka ne ata comédien moko te. Therese afingaka ye. Soki Therese akomaka na niveau abimisa makambo bato bayebi te, c'est parce que yo otindaka bato na yo baprovoke Therese. Bino bolinga bobombana na nsima bato ke bino boza bato malamu, boza basaint, bokipaka bato te. Ndeti yo ndenge obimaka, yo kutu nanu répondre mutu te. Yaya, déjà nga nasepeli parce que oye mpenza orépondre Theresia. Donc osupporte Theresia tellement trop, omeli Theresia mingi, okoki te ti osanzi plaisir eza mpo oye orépondre Theresia. Yaya, ata oye na émission te, ka nde oye na film, ofingi déjà Theresia, réponse déjà yango wana. Nga plaisir nana okika yango wana, réponse opesi Therese, orépondre ye. Donc ero milongolaka ke ngai na répondaka bato te, c'est faux. Oa na kati biso tu bato ya niveau moko. Donc biso tu tocomprendre ke il faut tofingana na kati ya YouTube, il faut tobwaka jeton. Mpo jeton eza kosala yo mafinga, eza kosala yo, biso tu tocomprendre yango. E bofingi Jérémi, bobi Jérémi amisala jeton, asala filme na bajeton, yango esala ye. Parce que a bino bobandi jeton. Viens, viens. A bobandi jeton nanu te. Bato, mutu moko aye asaleli bino analyse to mutu moko aye afingi bino, mutu aza te eh? Oyo asaleli bino analyse, oyo afingi bino. Belinda, koto tosolola. Komo kokofinga Therese ya fille ya ménopause? Ménopause ezanga mobali. Mwasi kitoko lokola Theresia, tosolola pembe, est ce que akomanke mobali? Ménopause ya Therese akoti quand même, aza na bafruit, nzeto eboti mbuma, bambuma yango mpe tomoni bango bakoli. Prends, allez, toi là. Bambuma yango mpe tomoni bango bakoli. Nzete Therese mpenza, nzete eboti mbuma, bambuma yango mpe basali, tomoni bango basali nini, bakoli. Akoti ménopause, ouais, mais quand même abimisi bafruit. Parce que yo ozokota ménopause, Belinda, lakisa biso fruit oyo obimisi. Mpo déjà yo na ba 40, oza déjà na ba 47, esi okoti ménopause. 47 ans eza déjà ménopause. Et surtout so oza moto ya mabota te, ménopause ekangama mbala moko mingi noki. Donc yo nde oza boye, yo okoti ménopause. Donc yo koyo ofinga motu te akomi na age ya ménopause, epesaka kanda. Yo so ofingi Therese azanga mobali, yo oza, oza star soit disant koleka Theresia, mais yaka koprésente biso mobali na yo, tomona ye. Tozomona babengaka yango nini, bayini edo. Tozomona mibali bazovivre na bango, tozomona batonto dike mibali oyo baza na bango malgré babali ye nanu te, mais tomonaka vivre na mobali oyo. Sikoyo Bellevie, yo ere ozofinga moninga ke ménopause ezanga mobali epesaka kanda. Yo sikoyo Bellevie, yela biso mobali na yo, présentele biso ye en public, tomona ye. Bimisela biso ke tomonaka te. Bellevie Kandi, Belinda avivraka na mobali oyo, yela biso, biso mpe public toa na besoin tomona. Tondimi ke Therese ya ménopause ekoti ye, akomi na rage kozanga mobali, parce que ménopause ebongo ozanga mobali. Siko Bellevie, yo meno yo moko oza na mama na ménopause, parce que Therese akoti ménopause, mais Therese aza na bafruit, aza na bana oyo ya koprésente na miso ya bato ke bana mpe bazomiprésente. Toya bana Therese, ye bazoprésente bana na nga. Mais Bellevie, yo oza na fruit ata moko te likolo na yango. Toyimona Bellevie ata na mobali moko te. Koma yo koko yo ofinga mutu ke mutu wana aa na ménopause na kanda ya kozanga mobali nde ezosala ye, tandis ke yo moko nde oza boye, nanu bato bamona ata mobali na yo te. Mibali kaka ya théâtre oyo baleka yo nde tomona, mais oyo ozonei actuel, papa Dani wana oyo vivraka na ye, oyo abala, oyo olataka alliance, parce que bato bebele bayebi te ke yo olataka alliance. Olataka alliance, bato baparticipaka na tournage na yo, batuna bango, bakoyebisa bango ke olataka alliance. Olataka alliance. Bato ebele te mosusu bayebaka te, baignoraka yango, mais ezalaka ya solo. Olataka mpenza alliance. Siko ere oyo ozoya kofinga moto wana bafruit. Therese ndenge aza na boye, ata ménopause ekoti ye lelo, akoregrete nini? Je sais pas si naloba mabe, otielanga non j'aime. Akoregrete nini soki ménopause ekoti ye? Ana eloko aregrete te. Akoregrete soki ménopause ekoti ye, soki ana bana te, il faut banda koregrete. Mais sikoyo ana ménopause ekoti ye, ana mobali pembeni, papa aza ta mosusu, yo oyebi te, mpo oyebi na oke papa aza, mpo ti yo moko ovandi wana, yebi ke Therese akomanke papa te, eyebi yango très bien ke papa aza mpenza makasi, ke Therese akomanke papa te. Mais oye ofinga motu ke bakanda ya ménopause, ya kozanga mobali. Sikoyo yo moto wana mobali, mais ménopause ekota mpo mwana aza te, tosali ndeni? Oyebi ke ngai nalinga ovandela bato basujet te ya mambo ya bota, j'aime pas, parce que namona bato même na bacousine, bacamarade bazosouffrir na mambo ya bota. Nalinga obeta balisolo ya mamu te, nafinga motu ke ana problème ya bota, non, nalinga yango te, parce que Nzambe nde moto apesaka bana. Mais yo ere ozoluka koya koblesse moninga ke ménopause, mpo Therese yaka ayo korépondre yo, akolobaka ye na ménopause, toomona bana. Sikoyo yo moto wana ménopause te, bana baza wapi? Mobali oyo yo ozobetela Therese akazangi mobali wapi? Ya yo mobali Bellevie, oza na bapage, poste biso ata mobali te, présente biso, tomona ata sila ya aprésenta biso papa na biso, paps ya mundele. Ya yo eza wapi, Bellevie? Ata biki apamba na oprésente biso te. Yo koya kofinga mutu te na réseau to na bakama to na théâtre ke mutu wana azanga mobali, parce que yo Bellevie oza na mobali te. Mobali azovivre na nsima oyo star. Omoni star eta mosusu boyebaka te, e bozomibenga bastar. Star azalaka na vie privée te. Eloko wana bofi boretenir yango. Star azalaka na vie privée te. Star, vie na ye ezalaka toujours exposé partout. Bavie ya bastar ezalaka toujours exposé. Bino ki star ya Congo wana, comprenaka yango te. Ozomona mutu aza peut-être, exemple, lesbienne, mais azomibomaki lesbienne na ye, aolinga mokili eyeba te. Non, affiche toi, lakisi bato koza lesbienne. Eza oyo osepeli kozala. Eza motu mosusu, garçon mosusu aza pedula, mais azokoka koya kosassume te, aaffiche ke aza pedula, mais s'affiche na identité oyo osepeli, parce que identité wana eza yo, bato bayeba yo. Esala eloko te, elongoli eloko te. Esala eloko te, elongoli eloko te. Okozala kaka yo, le contraire. Oh Bellevie, avofinga Therese akazanga mobali. Bellevie, yela biso na mobali, pardon, s'il vous plaît. Nga mama pa Daniel, namona yango nayebi kutu te. Yo yela biso na ata pa Daniel yango, nobimisa biso na pa Daniel yango, totali, toyeba ye. Yela biso mobali Bellevie, toyebake mobali ya Bellevie ezalaka ye yo wana. Tozofinga motu, toyebi ke a te, Bellevie aza na mobali, mobali ne ye yo. Yo ofingaka bato, yo Bellevie, me wana mobali te, me ozoya ofinga bato. Yo mobali aza te, mozofinga bato baa na mibali. Therese aza na mobali na ye, moto oyo eboto ozobeyela ye ménopause na télévision. Ootata soni te, gene oyo te na moto wana bana yo oyo obeyele ménopause na télévision. Mais ye ménopause eza ekota maa na bana yo. Siko ménopause eza ekota yo, eza wapi? Parce que yo moto wana mobali pembeni, mobali azozela nini mpo atya yo zemi, yo mwasi na ye? Mpo Therese aza na ménopause, aza na mobali te, mais aza na bana, tondimi. Parce que yo moto oza na mobali, mais mobali wana ménopause eza ekota, parce que okomi da na 47 ans, okomi da na 47 ans. Parce que ozozela nini mpe obota yaya? Boti kokosa bato. Bastar ya Kongo yango moni bobima te. Star azalaka na vie privée te. Biso toyebi mibala ya toyebi mobali ya yana. Yo mpe yela biso mobali no mokili emona. Bozo boya kofinga bato par sentiment oyo to ndeni na plaisir bosepelisa public bosepelisa bato baotala bino bosepelisa bato baokonsome bino oyeba nde ofinga moto ah Bellevue lisolo ya mobali lisolo ya kobota tosolola pembe Bellevue okofinga yango motu te lisolo ya kobota menopause wana yo lobi liso lisolo ya, ya mobali Bellevue yo masolo wana yo okobetela yango motu te okofinga yango motu te eya ba masolo ifo beta kara mpo yo moko biloko wana misato wana yango te yo oyo ofinga motu te no alinga mobala malonga te mpo yo na vino Bellevue olinga mobala no ya malonga te donc masolo na yo oyo abetela motu te ndeti ngai loba carrière biso tosala mama mibali Bellevue oza te en tout cas Bellevue oza te ata moke te mpo okobimisa batorchon obimisi baserviette bagenre mibali oyo obimisa bango wana donc okoya tobetela moto masolo ya mama mibali ke yo mobali eh, yo te ko Bellevue yo te ni mama ménopause yoka soni yo moko vanda boule loin aloba ah, nabeti mabe ngai okoya ofinga moto moto apesaka oyo inspiration nakosaki yo obeti ya kote ezwi te nga mpenza na yo répondre ezwi te mpo biloko yo ofinga motu me yo moko wana manque nango wana manque ya affection ya mobali meme ya moi meme ya ntongo aza te mibali ya théâtre bakomisi o joue baye basakani yo batiki yo balio mbongo batiki yo otrouva yango normal bino soki batiaka bacompteur na nsima ya bino ezali expose bino ezali expose tosololaka ti tobeta masolo ya vrai tobeta masolo ya lokuta te yo koyo ofinga motu teke moto azangi mobali je mpo yo oza na ye te yo wana mobali te aza te yo wana mobali te eske yo oza mobali yo moko mobali oske okofinga motu ndenge azangi mobali ah, en tout cas je m'arrête ici bandeko na nga mingi kuta oloba eza te na s'arrêter parce que babiloko des fois ça énerve omona motu moko bazoya kokritike motu na problème oyo ye moko aza nango problème oyo moko Bellevue oza na molingo alakisa yango Theresia en tout cas ye ana faut réagir eh? Répondre mpenza pesa ye babombe oyo alukaka alingi alakisa eloko moko mpo moko oyo wana yango to mpo ye moko avivraka nango monde oyo ye moko azalaka nango yango monde oyo Bellevue azolinga alatisa Theresia problème oyo ye moko azalaka nango makambo oyo ye moko elekelaka ye na vie na ye ye sikoyo yanga alatisa yango Theresia ayaya Theresia ana mobali tuna biso toyebisa o ye ana ana mobali ne ya kitoko ya bien un bon popo eh, tonton te e papa un bon papa ya goût ya bien yo ndo wana ye te ma chérie yo ndo fosa ata ya recherche bazwa yo bazwaka mpe trop gratuit bazwa ata ya mbongo oleki trop gratuité ah, ba gratuit gratuit eleki tellement bazwa tour ata ya mbongo na suki awa bisous là bye bye.